naola tsabatu ke papier kila le vase de l'Éternel azamutu oyo halali kati ala mugimba moka simbi bible abandika hote abatu babike na église mtaoza aoza malipa monite babwati ninga na koti tena sasa ba place na koti la répétition na na force na tika na makaya esimbati ngani maître nango ngani na forma ba élève comment imaginer que ngaba tunazo former baoza banda wa ufuti la mengamo ko maître mbongo ezomona na ko ozanda ko tumona degrade ndoki baraka mugisha iba ngati yo kutana na ende o solane no nde potengo batu bele ana batu na deja basi bapika ngaza ina ngako muto okutana bana na makwe na kana oki parona bimisco à travers mu kutana kindingi na occasion nini oui kokutana ngana pote baraka mugisha ezala kiboye oui soto kena mutombo abimisa asala ka biloko nyoso neti mikono wala ni lo mobwe garçon mo ka sentiment assassinat qui a plus et pas pote mutombo ah bon yo lo bani ngana sana épreuve normale démon mama sese musuba biso wondi mate olingana osambela te nde mutu asala ina kutana mugisha ayekise ke petu ona masa lo kwaza congolais soki bozui na moto na sentir anango na benga mipesa Congo ya fils de baraka yo pe le kwa kombo zali baraka e ko sala kitoko c'est qu'on ignore pas bien que prophète mugisha za congolais te ta vase ezui wana na wanga na ngoti ta émission na kolanda ngo makambo nyonso na lobi na kolanda ngo wiki ngaba to like ngana teki mugisha mwana motote boa kusangai abongwa ni pete boa wangana zambe ya luna zanya dans la démission est belé dans l'andara tout ça donc félicitations. 5 ans déjà, Eza est belé, les Nazaréens, parce que avoir une structure et tenir ne fût-ce que 3 mois, il n'y a pas en bas. Eza li pendant moi en bâté. Moi, ce que je vous demanderais, enfin, ce que je souhaiterais, Eza que Bokine Lissous. Maman Tiffany, chapeau bas. Je sais que c'est dur, mais continue. Pas responsable, nous sommes les Nazaréens, que nous sommes ensemble. Bapisaka na moto yo lingi ngana zima na pesa na masia kwezali kita moto kati ya motema ezali ya moto ya oyo moto ekoki kopesa na bonzambe na yo na langi bongo. Merci pour l'envoyer à nos soeurs et parce qu'on ne sait pas. Laisse que tout ce que nous devons enseigner soit pour ta gloire. Que tout ce qui n'est pas de toi aille vers le service pour nous de Jésus. Zambe te peso merci pour l'émission Molimo Santo Sunga biso na ibandeli pe na suka na pombo à Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Grande est ma joie de vous compter très nombreux en train de nous suivre sur les www.nazareentv.com. Bisqu'on se bose beaucoup la notion de site bino sous mbote na kombo na Yesu Masia tire na baratanga nyoso kimya na nkolo e umelo mabota mabino bongo bozana misamo ngaka mingi microfer ya lelo tolanda ngo mo kote so ozana papa wana zo lekaleka benga ya bana pembeni na mama pesa zo lekaleka papa benga e bana ba voisin baleka oh lelo est spécial microfer spécial pourquoi parce qu'on a mis le bino moko ba sai na nzambe parce que ba sai ba mériter double honneur invité na biso lelo ezali bongo mosai na nzambe papier kila azali bongo prophète vase de l'Éternel ndenge moko ami bengaka église na ezali bongo centre d'évangélisation prophétique armée céleste azali marié na madame Élisée
père des familles nombreuses. Mais Yambano, je te connais beaucoup de Sanzambe, Wasalio Nangangolo, Tomoni Mokolo Malelo, Tozo Pema. Il y a de quoi poser une Selematonde. Au travers ces cantiques, c'est parti avec la régie. Merci, je pense que ce cantique a fait plaisir à tous nos abonnés, mais à l'animation, je ne suis pas seule aujourd'hui. On va animer cette émission avec mon confrère, mon enfant que j'aime beaucoup, Larcène Mouloua, fils à papa, à qui j'ai dit shalom. Shalom, Maman Maria. Comment ça va, Larcène? Très bien, ça va, ça va. Ok, je te laisse le temps de saluer notre invité du jour. Avec honneur, en tout cas, je tiens d'abord à dire bonjour également à tous nos amis fidèles téléspectateurs qui sont branchés partout dans le monde. Et merci également de nous choisir dans vos maisons. Et vous également, Maman Maria, de m'inviter aussi pour faire la co-animation au travers de cette émission, recevant l'homme de Dieu, le prophète Papi Ekila, que nous avons toujours suivi de temps à autre. Et moi, pas matin, fils à papa, na prophète, le long na plateau, et Zoïnda. Je remets la parole à Maman Maria de pouvoir nous coacher, savoir comment nous allons vraiment subdiviser les tâches. Prophète Papi Ekila va de l'Éternel, shalom. Shalom, maman. Comment ça va? Ouais, très très kitoko. En tout cas, je pense que je pense que je mbala sukate et daga mbala liboso mais to ya boba mbala belé ko ya na Nazarena no salo ndenge nini comme na cadre na biso plutôt to bosa 5 ans le bama aussi les abona les Nazaréens na sengi Nazaré kendeka liboso amen ndenge na moni yango kande na nyati awa e bata susu amen nzamba sala sio. Ok, merci. Naïne ba prophète Papi Ekila lavage de l'Éternel. Au début de la ministère pour nous monosana nous moi elenge par rapport à maman et banda qui ndenge nini ezala kimbela ezala qui ainsi dit l'Éternel ezala qui appelle bien au quotidien qu'on se faufiler quelque part au mibeni prophète c'était comment ba début na on mosala nzambe. Ah, en tout cas merci maman na mtuno tuninga moni na expliquer ce que ba na nzambe belé ba comprendre rete ezana batu o nzamba benga na batu bango moko mami benga na batu oyo batia bango kotia tona trop sorte de système dans le pays batu nzamba benga na batu bango moko mami benga na batu batia bango kotia sko nga na mi benga te na mi tia te mais nzambe nde abenganga na ola kisa batu ke Papi Ekila le vase de l'Éternel azamutu oyo halali kati la mugimba moka simbi bible abandika hotea batu babike na église mtaoza malipa monite ngana raki vrai paye pendo ka papaye na ash na ngama kambebele peut-être iranzoto mbolo kwa kuna na zamba bona nzalate mais na ça papa donc déjà moi na nga déjà liboso déjà 10 ans déjà hazama na zama na mkite quand même wana mwa na ngamo kwa liboso mbali nazaki mtamilangwa komela diamba oyo balobi diamba ngana ebe osambelati wana Kinshasa kako bien à l'intérieur. OK ngana za mutu na uti awa tena Kinshasa ngana uti ni kwate place ni na bandi ni kwate mama na ngai akana prophetess. OK bango bazana ba eglise ya bani bawe oni batabranam bato lokotanga pa mezate zaka eglise batabranam subranam bazana système o bazana na ba prophetess na bango o bazana o ba pesa ba message to comprendre c'est quand même bon face o zo comprendre o ba pesa ke pasteur ko ate ate siko ba mama ona de ba ko pesa message na kati église ndenge za tout siko mama na ngai na kati église wana ata ko wa numéro 1 mama ya mene bosunga na pesa mbote bisikasa. Bon, on a besoin de la balle niquée, tout qui n'a pas pu coder, mais tout. Mais, na âge il y a 4 ans.
wana na rappeler bino non place ko nazaki na semence ya ko nzamba tana kati na ngana ye bakite po mona ke na kibomwana ba age ba 4 ans to ke ba 5 ans omoni mama kambundinge zalaka mama meme une église ko ke lo sambela age pe pusa ndo ko mana ba age ba 7 ans apo abotinga ayeko kufa tango akufi mama tikalita na batama odo ko matina ba na ko mana ba 9 ans mama yo zombali ayo zombali wana ayo zana papa ora be papa o risco releva ko boko la papier kila anisco ko boko la papier kila eko bana mama boy papa wana tango to kinda l'église azonga kaza na mama konzipenda kwa ya ba periode ba ba gendarme konzipenda toraba na mona suda pona koli mingi binana na munda ba yakaya ba soda to kene ba mita so bamboki bele beto kendo wana mais ko arrivé que papa wana lokolo na ye ba bokela ke malade e bloqué abimaka na tongo bo okilo ko le bloqué ba traité pendant une année bikarati wana ngasko na omoke déjà ba 9 ans na banda kaka boye ndeza ka to abana mike mso apabola la boye mbiba nzembo nzambe butumo bimba na âge en 9 ans esprit etindanga na kidogo simba lokola papa na nga wana na osambela pona ye ndenge molimo nzambe kitela kinga bat bamona lokola bavanti ata mono magamba osala après ka kosambela papa wana na tonga la muka azonga normal wana na âge ni na âge en 9 ans bakambi église poto ndova nanda kwa pasteur wana ya Branham wana ndova nanda mama biso to makambili makasi ndio maibo wa pasteur bavanda ka skuru ndova nanda kwa pasteur BC ndova na wana po ba traiter papa nani mama pe azo zo ba vision tout ndé mama yako zo de ba ndé daimo a osakola ndaba pasteur bavanda na prière ndé ba sécurité batela mona ko mikolo ko ya zamba ko utiliser makasi wana na hivi lo te dabika ke ba dipe ko kumisa bumwana ka ndenge za raisi na ko pusa na to ko koma na 2003 na lo mwe 2003 na ko koma kishasa awa na yana 2003 taona na 2003 obika ya disi pusa ndo ba jendo yenge sikoyo obosani magamba bonzambe mama na sambela ka makasi famille na ba sambela ka makasi koti na kata loinga baninga otukanga makana bango loinge pe koti ko mela diamba wa kusakana te whisky na no sanga sa cafe rumba koti na ngasoki na langwe na kenda ko zwa repo na ngofuna yo kasola toilette tauna bendi yango nena yo kikimia tauna bendi yango no kikimia nazala ki mutu moko chance ya mbongo bisala nso na kenda baboya ngati episo na kena musala wana ideo so na kopesa mutu akoboya zati episo na kochola na musala mutu zaki na sifa sali emata apare wana memolimo sikuka soka mbongo koti na maboko papa so na mbongo to kundima na za seria usalama soka mbongo koti ka pa na moni kisase komianga babwati ninga na koti tena kisasa ba place na koti Maintenant on vivre awa na zo vivre na maboko ya mama kulutu na baba ndiko benda ngai na kindanga na ministère amen wana ministère amen ya Siliria ezana mombele mona dakina koti ya mona ko ya mombele ministère amen so simbide omoni so ko na 7e mairie na mosquée aveni njoloko église moza kawana benga onso église wana gasuki na bosa ni kombe église wana na noza mini po aveni biso to pandika wana to vanda ka wana kota mosquée wana aveni kipo ko numéro 24 so tout bato ba evinga ba episo place na uchwa na nolinga ensemble lati mais na famille na biso mo bana na grand frère na pasteur famille na biso mo bimba ba sambela ka na ministère amen ba kendaka wana bato oya mama batikala kina barana mais taona yena kini na yo kuta ba kendaka wapi ministère amen ba força kanga moko ozaka ba bengi moko kimi moko seni moko kaka ndingo wana ti
tellement ne komona pena kete vi o pe ya masanga na banini e comme le la répétition na ko na force na tika na makaya e simbati so grand frère na bandi ko benda bendanga na bosa na kateza na Belgique moko ya ministère amen comme ne France yende kutu muta insista ka pena tina kuma na posa siku ya kozambila makazi okenda ka ministère amen ya mombele na seliri wana moko okenda ka pena mo église wana o izaki pembe na biso na nzolo so na jiri retard ya kokota ya mombele wana nde bandi ko zata ko kote église na eko mata siko posa siko ya kozambela bandi ko yelanga so bakero ate une église makambo ate yaki ngana ko yana ndaku na vandi na bandi ko répéter makambo wana butumo manakati ba prière ne place siko na bandi ko zo siko ba vision makambo siko posa wana siko ya kutambola tambola isili na ko siko na posa siko yo ya koyoka kama loba ya nzambe na ko fa na 2 minutes de frère fongo la bible na ko fa na 2 minutes frère fuka mana sambela no sentir que nazara fona za la na présence ensemble titi na eko boya na musala ona badako sana 17e miri na musala ba omoni ba crème baliaka ba biscuit balela ba crème ngaba machine ona na motakango na sala kango ngani maître nango ngani na forma ba élève comment imaginer que ngaba tunazo former ba oza banda ko futela mengamo ko maître mbongo zomona na ko oza ndako to mona degra kindoki so na kometa na bana mibale mais mbongo zomona na me des autres des aussi la tête quoi oh suka makambo yosali na luka nzambe tona luka nzambe na kutena ba prophète ndenge na ba singa yoza mutu na nzambe na ba mabana bandoko mona na banoto na tona zidi maso ba prière et ko arriver ndenge nini pona koma lelo papier kila patuso a ebi sika na uti pour les soluza molai pour télévision za télévision miracle ya liboso salama pona banda siko ko mona ko sakolela batu e bana na famille na ngamo ko propre ya na ngamo si place na bana kipana aza métis mona makuza ngana yene na famille na biso mda bongande yene ka mbala mbongo yena yebani yepena so ka en charge ce pays mais pour na domaine ko baliza ki problème na famille na biso pour mda bala problème o wa problème mais matambo ko bayaka ba usili bena bandaka ba $1000 par mois ba tout mais pour ba bala ebe problème ta ngana bandi ko sambela baba ndo sekanga lokola makeba prière makelele wono zambu yebiso tout mukolo moko na ladi nzamba révéler nga vie à ser ay singa lo bana ndeko na yo asombela o 10 chaises kiti 10 ba plastika na kiti 10 wana tango na kufungo l'église wana na idea kufungo l'église tango kufungo l'église nombre abatu ba novande l'église bakiti wana nombre ya bénédiction ko kitela yebisa somba bakiti tango ko sambela akobala ani wa vesila wana rozalaki na année 2013 ozona na siko ba dimension le métro na longo wana ti ba 2004 5 bandima ka bonzamba ngoti ba 2013 nde posa wana yesu kuna koma otea na ba bisi kutambola partout de 2003 2013 est-ce que on mani ba on même loko tonsa kutambola na batu bayebi yangote OK batu baya ko luka ta mani mutu abimi obuma esika mutu auti olotu na oyebiti c'est ça na ba 2013 wana ndesko na ko zasko révélation ya ndeko na ngao na mwasi de na lala kizaka na na sa mesa na zuire ndo tu na vision ndenza batay singa to sane sengola na ina ABC singa lombela ngakuna kutu bisika kuna kenda na giza munene kuna kutu na wiba simasi dina pesa ozolo bapoli anga mbongo ozo na bite na bo pesa ngambongo te yo somba ka bakiti sipana ko zala ino na ba mwambo ndo amkeni yo somba bakiti na yo so somba kiti ngao yeli nganga no sani ngana osali loka cérémonie oyo ngana yoki yoka réponse ya ser nanga soki c'est vrai nzambe na wana sola yebishi yo bongo atindela ngaka si mutu aya ko soutenir ngana mbongo comme ça ngana sani na soutenir ngana yondi makaka tokota na ko zoka de tokota 21 jours à prière aye ko ndima respecter 21 jours ndako wana mutu azola ka ndako wana ando futela ka inane après ya futi inane mais garantie silaki non mon na shooté ata avec la téléphone ya bakate mais mukolo si grand terre na ngandi maka ike ba andi matoko ta 21 jours wana tango andimiro wa lelo andimiro wa vendredi to beti une semaine vendredi à vendredi mutu wana kima benga ya kate ye moko ya sema benga ye aya ya tikele mbongo sera longola ka $100
tango apesa $100 bite kopesa ngati ke so bakita elinga bakita esi monika ndingo tosi makambo vendredi obite koma vendredi wa mobile ao senga facture vendredi apesinga vendredi mususu facture vendredi musupoto 71 jours mobile ya pesi biloko tout fete salama abala pe mbali te ko mbali te mbali wana na oloba te na minute ona nazoloba azae pana ye na mbinza wana no place siko visitation ya kitango siko bakite pale na ndako eloko sana ngo siko ezate nga papier kila na continuer ba prière na nga na oke ba luzizila mon oke ta tendance ceux qui na transport ya ko kele na train na futite na kele luzizila na préparer mama mapa na ngama na ngai suno sa 5 jours na suna moni mikola monga transport ezate na oke mingi na nini ba ya oneni na tendance prière na ngaba kinita badi kuna pourquoi wana na encadrement nani wana mutazo encadringa zati mais nakenda na ngaba église emo na kisoki mwele tininga lelo lokota ministère ameno seni okoti lelo na moni pasteur mo mkoti abe nakeka nayo kaka tu bakisaka kaba banini ba mayele ndetu bakisaki kaba mayele ka par sutambola ki menaza des gens c'est maso des gens nzambe ayebisaka na makamba ayebisaka tango na lali na kati ya ndoto na yekolota président ya mboka na biso kona na ndoto tano loti na yekolota tozalaki ba jeune belé mais azuka ngai akomelinga numéro ya téléphone bina personne numéro de téléphone ozwa bato nyonso kena bango yondo kamba bango soki na ye na ola selo ko to sala mais yo sala nyonso après nga na wala kopesa confirmation suka zaki na ndoto na ziba to wana kena bango wana za makamna nga ndoto histoire de sila kate wana premier ndoto na jongo na beteli bato ba yebi ko interpréter ndoto tout ba singa to so moni mkonza boka ni wana ezo moni zambe kutana zambe tu na continue sur dimanche prière na yo ko mona lisusu na ndoto président mboka benginga azui bible apesinga ozona na papa nanga avina peso bible o te ya sango malambo partout mutako yoka ayokenga ngana mituni akani na zabo kwa yoka ngana biyokende yo koloba yo koyeba te moko na kama ka mesani bisana na stuki na bisi batu na ndoto wana namona ka president mboka pesa nga bible ba bisi ngati so mungu ndambo zo moni nzambe uika batu ba de ko interpréter nga troisième seconde ndoto na yo kolota na loti mukonja batu bibale ba yeko zo ngai ola nda skoli solo malambo ba nso ba ebite ba solo malambo ebite fo comprendre deux personnes ba yeko zo nga ndeni ba yeba biya otika biso ko to siko ngana bi bato mo ngana tse bona place to kete bato ngona yeba bibilungu na ba ko tiro na ngana ba bibilungu na ba ko ba zinga biya otika biso ko to kote to kenda mukilo wana na lobakango mukolo na mona ngo na kotika la ozonga na bitsa sate propre na zo biso za lokola limete mobimba lupango kabo moko bachango clôture deux personnes ba ko benganga wabi yako kutika biso tana komi papa soda lupango wana za lokola limete mobimba siko ba clôture ngo ndako za moko na kati ya munene soda patu na bandi ko banga na bi place ba benga ba ko bangao na ba soda boy ba singa ko banga te to kei tango to komi na entrée to kuti ba soda avoko takuna bokota bino so difo kota ka mutu moko tango ya liboso ko abenga nga liboso akoti makamba solo na mutu wana na yebiti ya mibala ya koti makamba solo na mutu wana na yebiti ngalo ko la benga mutu asuka po rendez-vous za kia bango ngana naka na kati benga ya otika biso ngape na koti na rendez-vous wana ngala ko la mutu asuka tango na koti na kati wana na yekomona na kiti wana kiti papa na je bisa mama kiti wana no bagana mukilo ezati kiti yango zaki ya cuir ya noir Salomo ko VIP tawo na koti namoni mukonza mboka avani na kiti na bangi no place ni tala besa ko banga te vanda wana apesinga siko kiti wana kuna seni na vandi ya vandi atuna ngakaka olingi nini ngabala moko kaka bible na mona kana ndoto wana lepsete nazana besoin soutenir nga na finance pona tia liluba yanza bana nzai basani babika za kwa nazo pesa dollars pa moko jambo atalinga aseki tango aseki alexinga chiffre to wale za secret kwa ibisanga na kwa ibisa bino tepe na batu basola na ngati
asinga kende ayeko bimisa $120 abibozo ngo bofuta transport tango na $120 na bimi na lakisi ba benga na bino to benga na moni to kota kuna mukonzi mutamdala masekepo o wana makamna loba na ebite o ba ebisa pe secret na ebite yanga pe abi mutamda sani abomi secret na ye mais lakisi bango $120 kwa e preuve ki ba bango ba memenga na ebite mais occasion de na sina profiter na yango na lakisi bango $120 ba yoko vaka $20 ya pa ba pesinga mo epena boya exactement bien na sina occasion ata ba vise ko sa ngelo ko de essentiel na sa nini na solo le dako na solo na ko stuka ko sa ki bonki na kele expliquer ba paka o ba yebi makambango talo na loti boy balo bina nga papa o wana sambe ndo zokuta na kaningo nganyosho tango na kutani na ye et pour le cas 2 semaines après pour nga na iso na moni ndo to ndengona na match su di match ba je na match su di match ko sambela susu 2 semaines après ndena yoko zwa sikoyo première fois nangana yoka mungongo ezolo belanga na litoi na yolo medical ezalaka dimanche moko na tongo na zoke ndevisi namoni jeune moko komoni kelo azaka na kisenso subuza na batembe omoni biloko bato baon di mate wana tembe ngana lingana bino toke na tina kamera tibisika makambo ngo banda est-ce que nakutana na nzambe be na sala ka sentiment ndomo na ucholo bale bandele mission ya na batu nzamba benga na bato ba mi benga na bato ba tia bango kotia o mutu azu akomise ka pasteur menga ba komisa ngate pe na mi benga te me na mutu nda benga na yolo medical ko bona gelo mwasi na ina mabo kilo na ba uti pa mama moko bona yolo ba uti ko sali seba bokela ke mbasu na lokolo mbana ngali ko sola sakola pona mutu taona dazoli kakana pona ke l'église pe oyi pero na sambela mena na ba pantalon ba beta ba me oni ba cacher oza no frère mais dimanche ça mais oyi ga ne ba na ba pantalon na ta kwa kana ngoke singa tala mutu omoni wana azana makambo da bandi ko lobela mutu wana si place na yolo medical mo na wenja yolo medical wana e place ba mama tika da bandi ko sakolela mama na place wana e ndeko mbali wana place wana da bandi ko sakolela bi outi na matete tala boy uzoki mbaso na bisuko teka ka boy na lobele tu o nenge na yoka kingongo na ina banda ko system ngonge sia ko banga te yolo ba ngata tindo lobela e bandi mi si place na si bango nzamba lobozo bika kaka lelo mais pour na bango lokolo bonenga na sa chef mona moba ki na ba période wana ba 2000 déjà donc ba 2014 déjà na ba début au moins jeune mais lo ke confirma ki bango bilo na isa ki bango ba précision wana ne sala ki ba ndimanga na so adresse wana so église na biso tango na ko église na biso no sani tina zalaka na ka église mo ngana bisa kaka sala e folo ke ndekuna kokene na kenda kuna na samela mwana mbala na mbasu lelo na tongo mbasu kauka soki bona tembe na ozwa bino ka ndebo na to ke bo bino la Nazareth boza ba to boluka ka bomo na misho na kocha bino na jeep na ngato ke ti bisika bomo na quartier wana batika na kombo na ngati lelo. Merci prophète papier et qu'il a eza penda micro fermé il a le solo na sisi na robeta ngote pona expliquer bi wana penda to kozona témoignage émission mobimba témoignage donc continuer en bande de tout na posa mais tous obligé pour intéressant ngonga to kozwa penda émission mobimba témoignage il y a de bien ministère na makamuso a football ya mikeni kenyon to ko sansango na témoignage mais aux amis micro faire la fin de l'oreille une question prophète papier qu'il a en tout cas pour yoka au penza na bokebi je me rends compte qu'en tout cas na batumisa to yomoko décortiquer en question c'est je voulais d'ailleurs anticiper au tout na bangonyo so misa to nanya za na bonne voie mais yomoko déjà na moni ngo poni lelo batebele ba yebeli yo papier qu'il a on tika ka nengo lobi na koko on to yeba kyote ba yebo yeboka papier qu'il a et comment qu'il ndeni contact yo na prophète Mokisho ah ok oui vous en avez raison mais au moins si vous tout na ngande wana mais il faut tout na ngape contact ni exactement dans na Samsung
ya ministère ya meto kutana ndeli ko samso pe asala 2 semaines ate pa nanga apesela nga batu batem. Non mais la seule chose pour bato embele bayebi par rapport à l'information bayebi que non en tout cas moi na ya parlement céleste papi là pardon vous allez m'excuser. Maintenant comment étaient ces contacts là bokutana kindengini na occasion nini? Oui ko kutana nga na pote baraka mugisha ezala ki boye. Na wana ko sepela matia ndinga tia na télévision ndeka to sepela ba Jones matia ndeka to musuba sepela pe na papekila ndinga tia ngata kuna usidi ya vision nga na musala nanga na yawana ngana bito no lisolo ndina longwa ki senso na sali musala batu ba piki ya kusakala te famille wana quartier mo bananga buto ki dibogomona na e nzamba yeko bisanga kanga église wana kangia taona kangia ko na vai nanga na ndako na lexi senso ya kisenso nzambe na sanga kanga na kangi yango papa to ko mema na sa no porte boka ba témoignage vivant kangi ba regretta pourquoi na kangi église wana na ispo ngote nzamba yebisa na sali na kanga tawo na kangi 6 mois après na sambela pona mutu moko na États-Unis mama na ngakona loba mama nete yende miracle ali bosoko ememanga siko pona matasuli kolole mama wana mona na ebongo abotaki bana mapasa moka utali kola koya alobakata ningana kate soki desime so combien de jours asala ki wana ngai ba benga na téléphone azaki un frère apa masambela l'église sida bisambela kana seri wana na kange église un frère pour ba benga ngaka évangéliste na yoko pesa numéro na ngepa mama wana États-Unis binganga balobeke mwana oyo tana esili il faut ba tena moke omena binganga kuni za fa tu na koro ya famille muko ndi mama lobiti tozela baye ko benga ngana pesi mama na orientation mulanga macha na koya shambo ebuto sambela pona bubuzo apopa ko la mwana bubuzo zaki mekriba lo mwana koma poke eza swelo ko tiba china moki mukolo bazonga po bazonga bala ko longola mwana poke bakuta mwana mise fo mwami baltane bongo zaki akopola bongo zonga lokola ba bebe mama wana benga ngana téléphone abi ovanda ka nese na bana na la église asinga jamais niveau za mboselo za ola église te pesa na kombo na moi pasi maka bebana na tindele kombo nanga tama tindele kombo nanga mbala moko na kina na western na so $10,000 ay singa zonda ko fanda ngamo no zo charge of futelo ndaku tututu wana no yo ka partenaire nanga liboso ya nanga mwasi yede sponsor nanga liboso futela nga ba teba futela nga ba kadu ko mega ka liboso no na banana ye to lo mwana ndeko na mo sangola na bali sa ye ngamo kono te nga yende sponsor mususu osomona po abia ko bana makambo libane po bana na famille na Jerusalem oui yo ko bana kana lo ngete ngana bana na famille na ngape zo oni na ko mimotela ndako ne maga yebisa abala pe place à papa mbati peut-être ba musuba lo baba oyi bati tango mama tinelenga mbongo wana na izinda ko neko za ndako wapi na kauka na wameona bomo na ndenge na bandaki vina studio na ufuta $50 mama tinelenga $10,000 na futa garaja inani uzomona niveau wana mama bandi kotinela mbongo na lala kasiko na otuna zapi siko na osani na yoko lala suna ndoto na yoko mona na yolo medical ka moko yolo medical na kutana na capitaine ya basoda autaki ba oke ngaba ali na cortège ngana oli kapsinga aispa tu bobengela kama na mbadi wana ngana bandi no basoda babenga na usuka wapi ana seni eloko capitaine na ebisanga pourquoi benga nga shute ngape mtu na ngai ko logo umela na ngona ke poste na perda numéro na yo abisinga kosaka subongo te zwa numéro partout benganga partout ko zasani benganga tano zwi numéro wana fiancé c'est wana mamele za ki fiancé aina sita na lotu kutu bubu 2 jours après na ko lota adresse ya papa ngando na avenue limité numéro 60 na presse ya kimweza watu bana te bakende kuna batu na papa ngando za numéro 60 lupango bando kufela batu lokola bana po lokola bani babenga bana bakufela batu chaque temps mutu ayeko stopper loko wana ngani na kota lupango neza matindaka na expliquer bango tout nzamba yebisa kinga d'accord ezaki penza exact eza na grand frère wana nanga komone ya papa ndola la pongiti omone ngamba mbaye na moya banda ani boye ngala ka pongiti yana la sabatu piskana nazo kitaka piskana kutana mugisha pona la kisono place kutana mugisha okay tango sikoyo na samba iko na famille wana kini ekoti ba esprit de mort longwe famille babandi ko voyager makambe changer nzaba bisinga siko awa ndizo banda nanga msala nina bandi siko msala wana évangéliste papier kila na yeko pesa kongo ya fils de baraka zela na sisa te papa fils de baraka ono ingolo bani bino bata français fils ezali mwana wana na français baraka eza na Kiswahili kombo nango lipanguli siko na sentir que bana na zinda kuwana
o ba pesinga ya $2000 ya ndoto na yeba kite kambala moko na sambeli pona mutu na ndela téléphone pa mwana zongi ba pesinga $2000 moli ba privilège ba liko ya ndeno abite na ndenge na ko sakolela ba kolonda ko na selo ba service ba pesinga sika wana tango nzambe sika na bana kolega ba media nen ayoko zo ko mwana ya fils de baraka luko bala lingala nini mwana ya lipa mboli tango na bandiko evolue pa nazalaki na ami moko bande ko kolanda ka utala kanga mais ero pena ndo sa mwa tu pe ko kende ko kape matia ya mugisha na église ne vanda ka mais nazalo kola un frère azalaki na ba serviteur na ye bango tu ba makam na jolo ba azalaki na ba serviteur na bango bele ngazalaki un frère mondimi simple na yaka na suka obika ba suka te ya wana awota na pasteur ba yaka na suka bandi azo étudier yo ka nenga pena ndo ke église wana kubakisa mama boye mususu mwa yo mama te ya place wa te ya kande bo moni bango matadi mosoki ya prière bo moni na sens wana siko tango na maleko kene siko mwana mbali boka zaki wana akanga pelo ngina wake un frère moko yaka bwenzoka tinga te yaka place na bato bako motonda mwebele yaka kibetela ngo baraka bukisha ki yaka mo frère moko yaka oteya asambela ka pe moko yaka ba prière no ba paraza afongole lo moko na meloko aza kongole okokanga mae ekofula yo po aza ko kongole omoni siko place to kendo kutana baraka bukisha iba ngati yo kutana na ende o solane no nde potengo ba bele ana ba tune deja ba si ba pika ngaza ina nga umuto okutuna bana na makwe na kana oki paro na bimisko à travers Mr. Wana Elliot j'espère ba Elliot nde mutu asala ina kutana mugisha ayekise ke petu wana master wana lokwaza kongole soki bozwi na moto na sentir anango na benga mipesa kongo ya fils de baraka yo pe lokwa kombo zali baraka ekosala kitoko c'est que l'union va bien que prophète Mugisha za congolais te na epite wana nazolo ba nenge muninga wana a expliquer ki ndenga yo epsala. OK, merci beaucoup. Est-ce que nanga na epite po bisika bota manga na epite mais ndenge no fanda kina mutu pendant un temps ça fait combien de temps au demeurer Mupandia yango nazolo ba na zo expliquer yo ngana waje apotre autaki na kote ya Goma siko yo ngana bana weba soki par apotre mutu mauta wapi ngana bika kaza msale ya Nzambe c'est tout na wana la bota combien sala combien ta ngata wasinga kaza to na Nzambe na pitani ngana solo ba langage oyo ami wana yuko yebisanga kito solo ko za mwana mboka na suki ka wana na ebite suki azalaki Kongole ya Bukavu soki ya Kisangani soki ya Mbujimayi soki ya wapi ye ami no azalaki ni Congolais na zolo ba binga na zolo ba na mujo no sola na ye Elliot nga mukisha yeba ngate mukisha yebo yeba ngatango ba ebiche un petit moko ku petit ekila papier ekila ba benge pe évangéliste papier ekila fils de baraka ndalo bilo kola kombo wana yo pozana yango profiter ka abi maka mwana na yo omama amnezaki abi mwana na yo paza na tata te pona bi makinga moko papa zaki na kinaka na yoki matea na samsane molimo nzambe kambanga voilà nazaki déjà na kombo nanga muta influence kinga shuma cash mais moi si nazana ye nazo une église wana pesi mbote a passer Mamelise oui Mamelise nazo une église wana na wo wanga na ngoti nazo ependenge nazo na kata vision na wani ko détailler ovanda ka boyo uchi na pesi to lakini mninga na moko goli to nola na mingi passe moko na kata ya église ya yima kam nazo lo bako toujours révélation mashwana papa nene nazo mashwana moi c'est la tête de kutana baba te dana ya distorsion na vision to pese détail famille mo bimba exact na makambo to akutana kina ngoto sele ba deliverance nde komaki nde to zaki na yiwana mina zwaki kuna OK mengai mukisha yeba kingate mukisha yebo yeba na musala Elliot nde kutapusanga na pemena mukisha OK prophète nde sikoyo choki ba image wana ko senga kaleba ko lukango mukolo mukisha opambolanga aloba tozi mwana na biso ya sika ba image ezali wana zo pambola alobi tozi mwana na biso ya sika azana bandimi na ye plus de 200 wapi bandimi na yo omondenge lisolo ezalaki bandi babimi ebele église asantaka pena église kombo kaka na katikati ne place pese courage ola pambola yo ye moko apambolanga te ezalaka église mobimba baya bachanga na katikati bandi kobelinga mpo maka bamona bapasteur ebele bazalaki ya babomineni ya ndenge na ndenge batikala komona eloko yango siko adopte mwana moko boye oyo oyebika tina te oyo bato bamonaka tina te bamona ngo eza tina siko ntango
on est kovanda wana ipara bango ba réalité on a vivaki libandi akatite ni rabita na préféré to beba na te mais na zonge la vision nzamba ebisaka papier ki la sani azala ya mo na milongola na kimia na continue vision nga ya armée céleste prophète papier qui là pardon pour na ko anticiper na maloba quoi kimelo pardon prophète aux hommes salanza c'est par rapport à la vision que vous avez reçue cette émission là au salanza. Quels sont les actes oyo au détectaki mopandi ya prophète Mugisho Baraka pour nous pour bato nyonso ba yebaki que prophète papier qui là azamwa na ya prophète Mugisho Baraka. Mais expliquer quels sont les actes ba actes pour na lobi boy na tu peux expliquer aux journalistes na lobi boy OK na ko wanga nete pour mokile mona tozaki na ye OK mais na ko expliquer bato bien apôtre Baraka Mugisho azaki na bato na ye o azaki na bango sentir ngapo aye banga parce que ayokaki na zaki l'église na nga déjà OK Eliot ndake ko yebisa ye ko fiase ke zwa petit wana nyonso to comprendre ozona na ngai ndeti ko tawo na pusani tawo na moni ke ba réalité mutu na ngana ko loba eloko réalité na wo yebisa ngote peut-être amela mai mais siko pona ngai na mona kike na mona ki ne selon ngai na mona ka kete na lengi batu mais batu ndike balinga pona intérêt moko ndire comment na wo loba dozo ko ba la ko utiliser yo là si nous aider à deviner comment on ko utiliser na ça sini ba ko bengo ya ko tia omoni za ko baza ko utiliser grâce baza ko exploiter grâce ko ta na sambeli nzambe nzambe esinga longola sentiment na kata musala na nga moi lo nzambe esinga mi soko tete mi na bomai ila longola so nzambe aza ma sentiment dans le reste wana na ebité na ebelo kote ngane nzambe ebisanga longola sentiment na longola sentiment et le ba kiso longola sentiment ba kini tike lo ko sala sani na longwana ngamu na bango ba batika oboso kike na zaki église zaki ya bango omoni armée céleste abongolwana me baninga bazwango te pourquoi po mikanda nyoso makano na kombo nanga na ina mikanda nanga sota na statine na kombo nanga eza kunati ozomona dona na molekinzila ba récupérer ki molekinzila na couloir kete a avantage ça ndenge za la kasko tako na mona ki mo ba réalité kete bato ngana ko linga bana bolingo so me ba linga na profit moko boye ndena sakini na benda na kinanga mais le reste wana na éviter prophète papier qui là si on pouvait quand même aujourd'hui parler par rapport parce que depuis le début au bandaki musala na yo seul na bandaki avant yekuta yebata ngate kuta nena na misu na nguda yeba so na vraiment depuis que muta kutani sanga na Eliot mazolo bangwa zo chef fidèle téléspectateurs vont comprendre que non en tout cas au bandaki ministère na yo mais aujourd'hui si on pouvait parler quand même en termes il y a père de la foi ou carrément père spirituel on peut dire que non vous êtes les fils il y a prophète Mugisho Baraka puisque assez bien vous avez servi Dieu. Oui. Yangona zolo baboy. Est-ce zolo papa de. Donc il est votre père spirituel. Na lobi na limaki le wala papa. Na ko wanga na epete po butu na mo mukile yebaki. Merci. Mais même l'autre na Abraham bazaki nzela moko. Mais tant on m'a rappelé si midi aseni. Wa ke gauche. Parce que to yeba ke po l'autre azaki ndumba wana zaki Abraham azaki sumuibi te. Ba mo ba vérité na ba mo kwa yebika nzambe c'est tout. Mais aranga na lobela makabetali armée céleste. Armée céleste eza eloko bandite ke o ezaki na église mo mutabimisinga te na banda ko leka ba télévision na ba radio na lo banzamba wa munanga apôtre Baraka Mugisho tikala ko zoda $1 te apesanga. OK ozwa oyo po banda ko leka jamais soki na koshi na kumba mutuka nzamba munanga mais kana monika ke intérêt zaka na ngamu moko na ngamu sute na bi déjà ba si bi kabwana tamona na ngane na lingi ndena mbibenda simple. Prophète papier qui la attaque au tiki bana nzambe na suspense boy kotangela bangata moi les moments que c'est que boka banana prophète Baraka Mugisho vraiment bon tu es bien comme ça ça na kukuta mo mise aussi la mise to sa bana nzambe na siba non na go na bibo ngana go lo batelo ko na ebite na lubango soit na lo bapona o sepelisa batu parce que ça na bisi mo ko bimana ça na likambo ça la qui mais na on a quelque chose si ko yo peut en tant que fils mais na lo bibo ta na bandelo émission de bandelo bini zamba banaki nanga lokwa nzaki na mutu te ko babengi ko papa ko kamba yo ako bimsopelo mafuta ndenge to lo bakana kata mutu ne master wana lobiki te fona kutanso na pe appareil ministère na yo mape papa no molimo omone liso ezaki ngape na ndimi apopa ba conseil pe ba tusiba yaki ya solo mwe pe nenga zaona e usa pe pe po mabongo te fo zaka papa molimo
mais les histoires batu bayebi ke papier ki abandaki ye moko muta na banene ngape ko boya izaka entourage te kende kaka so ta ona kei batu batindika nga makamna kutana na ngokuna ba bayebi te omoni ngami awa il faut na sikala ka ndenge na tikala ndenge na mibenda ki na ndenge moko ya bien nabi ko tolbaki ata mabe asa boy papa libala oyo kota te ko condamner muninga te pour ça divorce pour yo peso batindi okuna ta muso ko sa divorce na 12 heures ye peut-être apande la ngota ma inane mais yo asa mwasi mabe yo en réalité te makamba mona na mbetu na chambre na kate ya ndako yo yebite donc wana nde makamba na ko expliquer batu metote ya Yesu azala bomo mais na ko lobelo moko na ko pesa conseil na ba maman musu bazola na biso omoni na vie to respecter ba mama po baza ba mama omona mama musu ko le gagner na ba émission partout ole a encourager tanga mwana kenzamba azana kati na ngalo kwa bana na ye awani maboma mwana ya muninga na biloba lobe ça pena kitokote merci beaucoup c'est la obike sana ba maman on parlera de ça mais dans un premier temps je pense que maloba suka maman Mariam je pense prophète akozo maloba suka pona kopesa ko éclairer petit peut-être na maloba maka na monde mituna to kotuna awa il peut quand même éclairer ba zone d'ombre comme ça se fait souvent mais awa prophète nani prophète papier kila vase de l'éternel vase de l'obani joa eza ngo bango banga te vase za yoka eza mbeki biso to ke vase za na ba brana mo comme subrana ni vase za mbeki za na expliquer yo zela bible zolo ba bien Yesu avandi na fête na Marie baza ko mena masanga papa fête ezo continuer masanga saini masanga sili Maria FC Yesu masanga sili lobi nini Yesu ayisi bango na kati ba vase ona eloko nini za ayisi bango eloko ay boza ba mai bocha na kati tango batie mai na kati ya bavazi bazwi atema loba mai ekomi nini ekomi vino e fete ebongwani fete susu e matiri susu ezoloba ni do ngai na za papier kila do vase Yesu aussi ba semence na ba solution okomona Yesu te solution no ino sotu Yesu na kati ya joto o tango ozondi batanga loba ke bika na komba Jésus tango na bimisi maloba wana Yesu mbala moko bi semence atake na kati ya vase Jésus ke bato eza na ndenge te ko bato bazako ke bato ostoka Jésus a fini sa course bon ce n'est pas notre sujet aujourd'hui prophète papier kila lelo tango tozota na ministère na ba pratique nous sala c'est comme la pratique non tango zolo ba pratique il faut le plaisir évangélique Matéa to le ba Matéa merci nazo bomisa naza clair Matéa na yo façon la ko sambelela bato ya ko délivrer bato. C'est comme si il n'y a rien à changer. Et ça, tout le va bien. Parce que Bissot a journaliste toujours représenté public. C'est comme si ça copié-collé. C'est comme si ce que le prophète Barak Amoudi fait, c'est ce que papier qu'il a fait. Donc, papier qu'il a bimina noté, papier qu'il a faire son travail, exercer son ministère comme il sait. Donc, c'est comme s'il y a une grande confusion. Ah, ok. Oui, c'est là sur la éclairé, oui. Surtout que na mutombo abimisa sala ka biloko nyonso. Neti mikono wala ni lo mo boy. Garçon mo ka sentiment. Un sentiment qui a plus. Et pas contre mutombo. Ah bon? Asala non la c'est une réalité. OK. Après asala ka ba délivrance. Délivrance est là mutu nyonso. So ko na grâce wana ba délivrance o sala. OK. D'ailleurs Samuel lo ba ka fire te. Pelo bolingo esiteka ya mwana fire. D'ailleurs Samuel, o fire ezana mo anglais. Esa moto. Neti mwana mbali bomi kola ko mo lo batia tia. Alors baona kigongo tena mutamdo ninga okende. Singa lo bi fire. Mote tumba yo zali ni. We ngelo beloko ta. So songa na bengani ba demo, engelo bani. Ngalo sana ba preuve normal. So na wali sabiso bolinga zo ba. Na mabino na batu ba boka ba biki. Mama mikolo na bikota bazaka awa nania. Mama Chantal la ko teni na wana kuta 24 ans. Mama Chantal za mama yake ba beki. Na botu le ba beki atambola ka tio songa normal za musulman. Na ba preuve c'est belé. Nana batu baza ba reza te. On a kuta ba na beka o mani ba mama ba lo ba bilo wana. Na beki le ka ba dinga le ba mama ba ko tele a. Spécificité na yo, donc particularité na yo izanini lelo bato baye bake ngai na longwa déjà pas prophète Baraka Mukisho miracle biso to bana na longwa te soko solo bana longwa eza kwa nazaki na kata vision na ete non na longwa te non na obena na eza kwa mutu apusa ko pembeni na ye to tianga sitama ni da to terme de rolo so biko na to terme de rolo beza wake papier ki la ponanze la na ye na ole abakiti na ba mesa atanya ukondoko namona yo nachayo na mwamba na minito na kata pena katikati asaki ya fufu. Oui,
Allô, est-ce que tu bonjour? Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc, dès que tu as un galère à niveau 0. Tout ça là, boy. Moi, il y a un bon vraiment mingité. Mais dans autres la bino, moi, mon kio n'a pas une agence mon boy Nazareta. Sarita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pèse au fouti bon pour partir à Porto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifonga mi comme on Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Donc ça sous mulongo kuna. Pour cela sous mulongo. Kuna eza mamba mulongo te. Yesi afuti mbongo kuna partir à Porto biso tozo ke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat papa si mbongo kuna biloko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango bandi. Maman. Leki nanga yebisi ngai mena ndimite. Na lingi na mona ki mona beso. Poli kamba boye. Na monde na ne salamate. Mama yebisa ngai. Ba pesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta, ezali boutique ou ezali à distribution de produits alimentaires. Ah! Nazali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources. Comme on a été bandeko bazana niveau Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si vous avez un bon côté, nous devons nous apporter au sungayo à ozuka biloko kolia. Eh maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bon awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face de l'église catholique. Ah, c'est ça, d'accord. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà, vous avez un 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta! Vous allez la Congo Sili. Julia, vous avez kangisa kia foufou. Eh, ya modé, yo bandika na foufou. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez Silio. Sarita qui dit sérieux. Aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nozamba, ayebana